Mbote na ba ebanso oyo bozali oyo ya ngai ya general liso polele na nyonso oyo boyokaki lobi na radio bendele oyo elekaki na nkombo na ngai bandeko ba bolingo kaka ndenge nalobaka ezali mawa pasi mpe soni lelo radio bendele bazosala emission ya kofinga liso polele bandeko ba bolingo emission ya kofinga liso polele les Zaïrois Bemba emission na ye tolandela lobi asalaki yango mpo na kolandela liso polele bandeko ba bolingo ngai liso polele lelo oyo radio bendele esala emission ya kofinga liso polele ya kokotisa bato bafinga liso polele bandeko ba bolingo mokili eziki mokili ekufi mokili eziki mokili ekufi mpo na nini mpo na soutenir mouvement citoyen oyo ebengami na nkombo ya le congolais debout oyo ekambami na ndeko sindika dokolo mais journée mobimba dimanche na emission tolandela kombo na ngai kofinga koloba n'importe quoi mais peuple congolais boyebi ngai ba résistant boyebi ngai ndeko rezero bemba ayebisi bato ete ngai lisopolele ndeko sindika apesi ngai bamilio ngai lisopolele traitre ya papa ngwanda bandeko ngai moto nabenga papa ngwanda te kembeleke te vie noir papa oyo na respektaka bandeko ba bolingo eza mawa radio bendele ilopoka aza na nimero na nga kulutu libita aza na nimero na nga me soki boyebaki bokoatake ngai ifalaki bobenga ngai lisopro tokoatake lolo yaka kasi na to invite na kati émission oloba naza vrai résistant mpe nakotikala résistant ndeko sindika asala na gouvernement ya nani ndeko sindika dokolo asala na gouvernement ya nani peuple congolais ndeko sindika dokolo o oh, abala étranger ndeko sindika dokolo o oh, ayiba boye bandeko ba bolingo tokondima nani bato nyonso tozoboya bango tokondimaka nani ngai lisopole lelo bazotraite ngai nazwi mbongo ya dokolo meme ata dokolo era koyoka bino akokamwa toboma bato ebele ya na lokuta kokosa keno moto wana balesi mbongo to na preve te peuple congolais ba vrai résistant oyo bolandaka ngai mongongo ya résistance oyo nakotikala jamais kondima hippolyte kanambe eza mawa pasi napesi merci na ilopoka napesi merci na ilopoka napesi merci na ilopoka les héros bemba napesi yo merci me ekozala malamu oprouve bato ndenge nini dokolo apesaka bamillion peuple congolais nalobi bandeko to soutenir ndeko na biso sindika dokolo na le congolais debout nafingami butu mobimba ya responsable lokola ngai na moto ya nzala te peuple congolais boyebi nini ngai nazangi jeep voiture ndako oke motu nyonso azotraite kolabo motu nyonso ale mbongo peuple congolais tokosolola tokosolola nazali nyama kalokonda nasinya pacte ya liwa na bitumbongo na kota nabangaka eloko te ngai liso polele mais un responsable yaka na mboka na ngai tuna casier judiciaire na ngai balakisa yo propre un monsieur respecté général liso polele mongongo ya résistance. Bandeko na ngai bolalisi ngai te na kobenga ngai. Nzambe abatela bino. Merci na bino na bolingo bopesa ngai. Nakosenga na papa Honore, papa nga respectaka papa, benda baninga na nga matoi, babeti libaku ya mabe, benda bango matoi. Eza te soki nalongwe na pareko nakoma moto bato azoloba liso polele, tokokanga yo na Kisasa, yo okokanga ngai, osokangi kengo, osokangi mokolo ya mpombo. Hippolyte Kanambe oyo babengaka illettré, atanga te eloko moko te, mais afandisi biso libanda combien des années, combien des années afandisi biso libanda. Bolimbisa ngai bandimi na ngai, bolimbisa ngai, mais merci ndenge bolalisi ngai te na koencourage ngai na bitumba oyo. Ntango ngai nabelelaki awa na soutenir papa Honore Ngbanda Zamboko atumba na nko, nino ngai nasalaki te mpona papa Honore? Eske ngai nawangani papa Honore? Eske ngai nafingi papa Honore? Koma bolingi boklasse bato nyonso na bisika oyo eza baedikatio na bango te bazwa. Papa wana nazo respecte mpe nakorespecte ye mpo bana na ye baza na mbula na ngai mpe aza na génération tata na nga. Papa Honore ayebi. Mais soki nalongwe na ngai, soki nalongwe na ngai na pareko, likambo nini? Peuple congolais, lelo bafingi ngai, bakofingafinga bato nsima na ngai, bokomona apareko eza na mbutu mbutu, boyokana eza tamuki ezalaka ta apareko, boyokana eza tamuki ezalaka ta apareko. Bandeko na ngai bozokota na radio, ntango boza koloba, boyeba maloba bozoloba, boyeba mozindo likambo nini. Nasala erreur na vie ya kozala kati apareko, ngai liso polele, erreur monene ngai nasala na vie. Il fallaki natika lobele ngwandiste sa kosangage na kati apareko, mais oyo les héros bemba aluki Nzambe akonfondre yo. Yo lobi oza na enveloppe ya kisi euti epa na bino na Kinzamvua te, okobwakela nga ndeko na nga, nakolakisa oke ngai nayebi Jésus ya mozindo. Okomona ndenge enveloppe wana ekozika. Bato nyonso boyokaki nao na kane lezero bemba, bolimbisa nga lokanela ye te. Oyo aza mobali, oyo aza mobali aya na ndako na nga, aya wana Allemagne, nakopesa adresse na nga. Ngai nakoluka mutu te, me mutu abinga aza nyongo na ye, aya na Allemagne awa, nakopesa adresse mpe discussion ngai na yo bakofilme yango, tokomona nani akolokota mino na mabele likolo ya Kongo na ngai. Nasinya liwa soki boyebaka te, nga baintimide nga te. Okointimide nga na nini? Président Joseph Olenga Koina nakufi te, botuna ye soki bokoki kointimide nga. Biso oyo nabandi na force novatrice de l'union sacrée, biso oyo tina fonis, biso oyo ba journée ville morte, biso oyo président Olenga Koina nakufi te, botuna ye. Zairo Bemba, Zairo Bemba, komba kobatama, komba kobatama. Ozaki na okende Kinshasa te na passeport na nga, peuple congolais nakolakisa bino na rentre Kinshasa te nga. Yo Zairo Bemba, bima sala video, bato bayeba yo elongi na yo, pesa kombo no ndenge napesaka Peter Ochudi Kaombe, Peter Ochudi atonda Kaombe, ngai oyo nyama kalokonda, nyama kalokonda, ngai oyo nabangaka na te, nakende kobanga yo Zero Bemba yo epo ozofungola mbanga, ozokende otanga mwana ngai na biloko papamba wana. Yo so omona mwana ozomanke papa na ye akende koyoka yo pere, ngai nabanga te, nabanga te, pesa kombo. Bapesi nga bamilio, nga azangi mbongo, nga azangi mbongo. Tuna bato bayebi nga, bayebisa yo te. Oyo nyonso bakolabo alenge na nga, naza nango. Un grand débrouillard mpe nasalaka na société ya monene ya bamillionnaire, bamilliardaire oyo eteka bavoiture ya somo. Na na droit kochange voiture na heure nyonso alingi. Bana Bundes batemoin. Bolimbisanga ya bandeko ba bolingo, eza na bato bakitisaka bango na bakitisaka bango te. Na sinya liwa likolo ya Kongo na nga. Boni kointimide bato boye? Engai tetelaka mbelembele, nga okende kointimide nga. Tetelaka mbelembele, okende kointimide nga. Boka oh, liso polele yo dokola pesi mbongo, okomona tokoma nakokoma. Bosi bokangi mokolo ya pombo, bosi bokangi mokolo ya pombo, bosi bokangi kengo ya dondo. Peuple congolais, bokanga data lelo ndenge balaki ngai, bakokanga ngai. Ngai liso polele lelo radio bendele finga ngai, ekotisa bato bafinga ngai. Na regrete ilopoka, na regrete soki nakotaki na radio bendele. Eza yo ilopoka nde yambaka nga, moto arekomanda nga nakota na pareko, eza yo ilopoka. Me yo te ilopoka nde okozala akta ndenge wana. Okotisinga mpe na émission mpo olongoli nga na radio bendele. Peuple congolais, basala émission contre biso polele. Ilopoka kulutu libita, napesi bino merci, napesi bino merci. Mais tout se paye ici-bas. Peuple congolais, bokomona soki ngai naliaki mbongo ya dokolo malamu, me soki naliaki yango te, bokomona ndenge bato kosuka mikolo kaka. Bokomona eza mawa. Tokondima nani? Tokondima nani, bandeko na ngai? Ya kutumba kolabo, oh, Kanambe nde apesi baarme. Docteur Mukwege, oh, Kanambe nde apesi baarme. Nani lisusu? Moïse Katumbi, oh, est ce que nga na moto Moïse Katumbi, nga na moto ya Félix Tshisekedi? Les Arabes bolobi ete baémission na ngai nyonso na finga Félix, okotia tia yango. Se ngai, eza ngai nde alobango bongo. Nga résistance yanga, tia baémission nyonso semaine oyo. Bato bokotala bendele, boyoka baémission na ngai nyonso, ndenge na popola Félix Tshisekedi, na popola Félix Tshisekedi, ndenge na popola Moïse Katumbi. Soki ngai nalobi na soutenir Dokolo, est ce que na soutenir Moïse Katumbi, na soutenir Félix Tshisekedi? Nakosoutenir Dokolo na nko. Ah, bolobi apesaka bamilio na bamilio ngo, nazwi te. Nakosoutenir ye na nko. Boni boyeko, bandeko ba bolingo, nayebi ebele. Bemba onga oza mokolo na ngai na mbula, me makambo ngai nayebi ya Kongo wana, nayebi ebele. Natambola Kongo mobimba, naza mwana union sacré, naza mwana union sacré. Nazotinda biloko, bobenga président Olenga Nkoi, benga président Olenga Nkoi, bi président nakolonga moto oyo akoyebisa yo. Merci na bandimi oyo bopesanga confiance ya résistance oyo nazobundela mboka na nga. Azoyebisanga o kotanga sokomba Ngwanda te, tata na yo. Résistance ya Ngwanda, Ngwanda, président Ngwanda aza bato bakongole nyonso, alobaka yango te. Olingi okomisa ya nani? Yo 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 ledero Bemba, kombo oyebana te. Papa Ngwanda aza tout le monde mpo azobunda mpo na Congo. Papa Ngwanda aloba awa, bandeko boyebi yango no. Bana na ngai, mokolo bokoyeba bato bapesanga bainformation wana Kinshasa, bobenga bakolabo, bokokamwa. Sosola na lingala wana, sosola lingala wana. Peuple congolais, bakokitisanga motu na mabele te, bakodiminue nga te. Na bien, na bien, zero mema na bien, kopalangana te na bien. Nayeba tala kwanga na 16 ans, lelo azala 46 ans, kopalangana te. Na regrete na bato bokoti na radio, boyebi lisolo te, boyebi masolo te, bolobi n'importe quoi. Merci na oyo ya ngai Eric Salongo, osololi na sagesse masta na ngai. Mais Mbuyamba Eric 123, Mungu akubariki. Aksanti na yote unasema, mais tafuta batu wakwambie bazochola nga oli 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 oh! Kri na nga président Honore Ngbanda Zamboko atumba avec Kimbiliki te nga nakochange te. Est-ce que Sindika na Pangwanda bana problème? Nakosoutenir Sindika ndenge nalobaki, nakosoutenir Pangwanda na nko, nakosoutenir Sindika na nko. Merci na balandi, merci na balandi yo bopesanga confiance, jamais bokozala desi. Ingeta, ingeta, ingeta.